a bengi master na ye tala niveau po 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 ya wana biba tu nyon so bazo pousser la pemi na fali ba o ya esprit a bien ti a bengi master na master na master na ya wote ko sa sont a comme chantist a beti na okeseni a beti ya sonin a beti concert presse ba ma ba finger presse ba ba beta te presse ba ba beta à chaque semaine chaque weekend a bengi camarade na lobby o moni manike ken piana lokola na njora aye bolinga te basima fali yo kende banda deja pol oyebi ke na regrete ba benginga ba bimanike to ndima ite ke kwe na piesho wana biso ndima ika keno yo timba me na mutu na roba ke obeta nkara beta nkara ba ba ke na obeta nkara te na spike batu pour moi, mon thème ma belle amour, tant mon temps y a pembeni, y a kokangana, kokangana fali photo. Eza grâce pour nabat, eza grâce parce que zangolupo aza meilleur musicien. Y a tant oyo meilleur, il est le meilleur. Moi, mon sien d'akangana photo, eza grâce pour nez angolu, pour zwa chance on a souti. Yoka na camarade naï. Toza na actualité de soso. Toza na visibilité de soso. Comment on a même une socialité? Tant yo kendo kangine photo, au publier nan on finga. Tant on finga, on bête à place où il soit. Aïe, bête que soit le bignon soto, ni nan tête le vélo. Mais bête que soit simi, ma femme. Bien préparé. Ok. Donc place est suivie. Place est suivie sur la profil ma fille maman fanna maman nana pour baba maman. Au finga muto. Bon mérité respect. Mais oui au finga muto yo yebite. A finga babia babia kufa ma finga babia. Merci. Ma tenue très infidèle. Waka makambu bino. Kasi maman a fait pe ba bo finga ye. Ah. Bon babi plainte en cours de téléchargement pour na Karine Mukonji. Plainte en cours de téléchargement. Okay, il y a Faustin, il poups. Adan à Londres, c'est le manique. Adan à Londres, sera longue Londres, à Roya, France. Déjà va porter ma variété. Il y a Faustin à porter ma variété plainte. Pour ma variété. À ça qui voit ici complice na camarade Angel show à Ufinga maba ya Faustin oui ça chika biso molimo pe manakimia sikoyo izaka passe bandeko en passant bon weekend na babone ami selongation de partout où vous êtes ba bon weekend na bino ba bon samedi ba journée malam voilà. Peki na botate. Omoni hein, j'adore que logo na ina loba hein. Trop c'est trop. Distraction yé. Na batumo oyo. Tala batuka ba komo coopérer pe na masa na masa ba yokani. Ba sali plan. Ba biki no te master. Yo meki na musique si mitinga ya pa makamba bana ya bazemi, ezo simba susté. Première zemi d'aba rêver que na botate. Pourquoi Belgique est à Kishasa? Parce que les enquêtes vont comprendre que non, on a moins à thé. Moi, non, oh, bah, la Kisaka, comme on a Mia, papa n'a pas Mundele, maman n'a pas Mwindu. Abanda, quoi, y'a pas que non, aux autres qui l'ont moins à garder le moins au futakaye. Nous sommes en train de faire moins dans la réseau. Il y a un moins à l'accélérer. Maniko à l'Okuta. Kayo ou te couloir, Karine, Keba, Soko Sakani, non, bête place que soi. Le lo so yo baluki sous Karine na abota te o lokuta na page ya Karine bache Arieta ndenga tambole epi molongo ali kolopete Karine yo mona mama ali kolopete mwana pe ali kolopete parce que mwana oyo aza vraiment na développement normal croissance normale nde tingai bana nga soka mukolo ko sa inane mukolo pa tambole ba nanga bazala bongo bango nyonso batamboli batambola na inani
Donc, jour où ça une année, jour pas tambouli. Et ça la tête que attambola na 2 ans, les bamsu batambola na 3 ans, attambola na 2 ans, attambola na une année 5 mois. Car il n'a pas l'icolo pété. Moi non au bas na page les news de Karine mon conjoint. Moi nana ana longi ya Karine. Azane longi ya Karine penza. Car yo maniki o yaki wa o Karine keba o koma de ya mama. Bate la mwana pour nos bêta place ko soa non simba mwana nga na zan vuluzi kimpa mvita chaque mois en juillet na chaka baloxi lelo so yeso baluki sou Karina bota te Karina bota na ye ngozon service sou de dossier ya zemeza zemeza te zemeza la mwana pe bota ma oh prenez mission intelligemment. Vous allez foufou de même badit. Soko ba pesi au moins 10 dollars yo to c'est là-bas na ma dé sou mikola no komi fali. So ba pesi yo te obaluki. Ava bo longo la poso na liso ba ninga bo tano na poso na bino mo. Yo kan isi Jael wana soki bimeli na ende abimeli ya ofinga ya kufinga wana poto ngoso ba ninga wana mi poto ya modelo. Et ça l'a dit qu'il tocote quelque part, bah, tel que moi, non, l'obélan fali, à l'obélan de ni na ma finga, qui tocote un peu, et bim sa image, ya fali, de mte, et sa sali. Ce que y'a peut fali à l'obibo, ça peut focus na promotion. Ma cambro, et quitta que mataki a lingi na ite. Kaso ben na bino pe pe na ye. Place suivi so ka prof ma ta fi mama fa na mama na baba mama. Bon mama ke na mama. Tu mérites respect. Il faut na rappeler ba tu na baba mo azalaka. Isamu na morke. Ya lo lingi na ye. Mais pardon o asi. Mama na ye. Azawana. Asala kané ba vanti ta ka mama na ye alba ke na tikala na ye na mwana ba kosa pe ba memi bébé mo robo. Mama na ya joua ka na ye. Mais maman ya muninga o ya kufa yo lobi obimisa ba secret na après yo singi pardon
Karina Bota.
Karine, moi naza. Oh, moi naza, moi naza. Tete, man, qui ont un dos, moi naza. Li, Karine, a bota. J'ai un peu bimé, non, pour bimé. Quand, donc, pour battre. Oh, où tu fin à faire, ya. Bato a faire, et puis, bah, au canne, la bino, hein. Ah. Soki Karine a fingi, maman a fali, nde bote, leni. Bon, Alexis, où est-ce, où tu fin à faire, ya. Vouera. Alexi uwese, afingi uwera. Akienda api yon Alexi yon. Banda afinga uwera, yoga na isu talika, isu be mission teli na komba fali. Bo pegi sa ye. Bo mwona teke fali angope azane mtu alingane pe mpolitesi te. Kuta la fali yon alingane pe mpolitesi te. So bo lobe la ye, bo sa la promosyon ya msala na ye. Bo sa la promosyon ya msala ndinga uchi ko loba focus, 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 album. Focus, concert, album, focus. Ça la promotion ya msala me bino poko sa la promotion fo bo finga Alexi wesa kendapi ba to maison me pe ba okane la eno a manka pe we ra respect we ra wana za amu ninga Alexi tanga Alexi yi ko manke we ra respect ayake o manke na komba na komba falite ezay na komba fali o ya porter Alexi plainte na na la ki ko funda Alexi na na kishasa wana bakanga e ayo samba po a manke we ra respect. O monde e swake. Monde e swaka. So ki Karine audio ezali kasi Alexi video pe ezali. Wa kani se ne. So ki Karine audio ezali Jael pe. Denga manke fe respe a. Bino sko bolinga Jael denga zo manke fe respe batika e. No. Tan ou Jael a bandi ko manke faire respect. Ya wana pe bato pe baza pe pour faire. Bandi ko attaquer, bon yo loko zo finga faire pour na fali, biso pe to bando finga fali. O apporte j'ai les plaintes nan monte tin. Bon si ko Karine de boke porter plainte. Bo chika maram na bino wana pardon. Bo ye bande ndenge o sala msala, bino na place bo ya ko sala ka marketing ya album na bino collecte ça message pour na ba concert na bino pour na ba artiste na bino. Bino bo mona ya malamu ko finga. Ozo sala promotion ya musicien na yo na se ya ko finga. Non, msale kenda bonte. En tout cas, bo bino na mino bata musique e bo potano kuna me pona Arieta nde azali. Arieta zapi nda kitoko makase pi mwa kitoko. Arieta bebe kitoko mwana tonda bongo. Atonda partout, atonda mole, atonda kuisa, atonda litama, atonda liboko. Yolo bakarieta zate wa mote a mabi. Oh. Bisou bye. A la prochaine bandeko. Boza bien. Manike. Yo wouti ko finga sindi ya osenye pe pardon. Vie o peti na yo. Vie kanisa. Balimbisa kiote. Yo pe video no ezalit. J'ai des épaules. Ezalit. Au bosson une vidéo, il y a Cindy, j'ai des épaules. Au bosson yango. Vidéo non pesali. Bosco so audio, ya Karine pesa ma bezeb. So Karine dans les canines, ya l'obé bia bia, milagi 20. A milagi 20, a sac voice, na sa kwiti. Ton kwiti, si li mora yo yo ka voice, on e, n'a même l'obé boye, n'a koko finga ba parente. Suko yosko na ki songi aloyo ko siem sango pour bina tika tepi ti fali fema ti fali mafuta o abika kipa ka kokolo abika kipa o kipe na ite bolingi su boche su fali na erreur hein boche fali na erreur a bokaboli na bana na ye ya basi na yoki ke ba reconcilier kimi ekoti. Ali bolingi su boche su fali su nere olia za focus na maram na e akote su distraction ya wokene oke ya wokene osama na Karine. Ah binope no be bo comprendre mamba onte hein? Bo mona teke na micho bazo cha ba concert a faire ba njemba faire ba to faire ba oya lobila faire beta ki be faire sa ki be bocha voix ya faire ninga zo yemba en live sans organe. Mais bino boya afinga ki audio yo na kotika ngote na kobomba ngola ko ten chiko meche mafuta bo chika fali kimia na yoki abongisi na bana na ye o bana niki ba bongisi kimia koche avanda kimia ta azwa tata ya ko se rattraper ba absence nyonso to wana o mabe zalaki soki fali ko kanisa Karine po afingi mama na ye o esa atika biso personam e bongo
chantani bomolo o ya sili si ko finga ke inana kelia o bazana na vi muta o kan sezana hein muta ko kan sezana mama na o abraza vilona so vinga so manju so yi mama pasa a sili si ke inana kelia so ke inana lo posa ko finga o akangi se falia ke o kan se monte poani yon baloba falion azalani mayele en tout cas fali so kan si fa karine et si ka pano mon ande balobo za mayele te uzango pe ya solo po mama esa kenda na ipe ya sonam bato bazo bato ba ba imilie tango bazo imilie bana na yo directement bazo imilie yo to mon esika ta opeki sa tate ke bochi ka boy boy yo linga bongo tango ba ofinga yo yo kansi na sima mafinga nde esika visibilité na o ezali yangwana obata mana sima bezi obata mana sima mafinga ele kakuna fali me balobela yo na ndenga bien balobela yo na ndenga bien moto euti ko ekiti pona bana na yo kimi ekoti siko lingo pesa esu moto ke po pona alobi bo pona mama na ngano kangisa e o monte ke za sensité kangisa bato ba milier bana na yo na communauté ba mama mikolo wana ba bango mo ba obomba bana bango me o ya yo bana na yo bana na yo bazo pesa yo honneur so ki mwana pesi papa diplôme d'état eza ka honneur moko makasi mwana sali un pas ya vie bana no mi balé ba pesi yo baccalauréat pe na mboka nini quel honneur bana ba musicien msusu to ba zo angote bana ba musicien msusu bazo sesanga na mais yo bana no baza bien instruit ya forcé nga ben ko soufalité nga ko ben ya forcé fumola misu papa nanga ata ba mani ki wana aya beta tlo nga yo dio na bando chona ben ni sono sup po ma cha fali mafuta luvunu lukano kimia ndengo su kimia komo okota male malembe lukano kimia pota ngo porter su karini plainte e koma su so ye ka kaki paka kokolo elongwe ya la popo elongwe a porter plainte au moins te ki o sale lote va no kimia ya force bate la kimia rolanda bonte rolanda no bonte bonsu baza ba caméléon ka manikyo azo ya kuwa mecho mafuta lobi ka ya koyesu fali aze lokote fali ape ange lokote na lobi lake ya pamba esa pesa ngani ngasi na kenda ta mataji na voyage ya fali ape sanga voyage bango nyusu bande mota bakisi njoa wana bande moko do fuko zana bango prida makasi penza so pe ni producteur ya Jael alaki Jael voyage na sima concert ya Londres ya fali ya mwana Jaeli azuya kufingela ka fali batu pa laksa kalinga fali mingi luvunu nange luvunu Jaeli sokusa musala normal chika ofinga feri tobona biso ba matadi tobo tobona biso na mwana biso toboyi penja oh bisou bye.